Nabiso bandeko liwa e frappé les sous une fois de plus sa famille à Marie Misambo. En tout cas, après de cela 5 ans Marie Misambo a koufa. Après Marie Misambo zala ki mama na bango le loto sui GG. Avant que Marie Misambo zala ki batupe balanda na ki ndekonesho ki ya mwasi na ya mobali li sous Marie Misambo le lakati na suka. Toyebite makamuni ezo koma na famille oyo. Eza na ndekonyo ya tikala ki azovana na bibwa. Na kombo ya GG Marie Misambo banepe kotanga ye mingi ye wana lisusu atiki biso ezali triste vraiment tozo ebate makamuni nezo leka na famia ndeko na biso fwe na biso Marie Misambo nani azo sala boye liwa efungola ka porte boye porte fungwami ya liwa makasi makambu nini Ya sœur Nabiso Marie Misambo, comme vous le savez très bien, il y a 5 ans depuis que notre sœur a tiré Kibiso, sœur Nabiso Marie Misambo, et les jours là même, Nabenga qui a GG, pour que Nasulanaye, Natunaye, va organiser Nini. Pendant 5 ans, il y a sœur Nabiso Marie Misambo, il m'avait dit, Aza souffre, Aza Nandaku, s'il y a possibilité dans les cas, na bi ouais pas ouais puis azo vendre na foyer na ye et tant ils arrivent moins mouké par rapport mais tant ils arrivent vraiment t'es pour na koko makuna na bi voir comme vous le savez très bien vous avez déjà la matongue pour na koko mati bi voir néanmoins et distance sur les arrivent moins moulaï y a moins moni azo qui t'as reçu y a GGT à koko ma pimé nous voilà mais c'est un gars qui azo met là à ce petit moment là tu reçois na bi no boy GG Misambo n'est plus, donc il y a GG Oboyebi, Nicolas Bino, grand frère à Marie Misambo à Tigibiso. À ce moment, Corre Zolongwa, déjà, pour qu'il y ait de Tchango dans la morgue, Corre Zolongwa déjà dans la cour, pour qu'il y ait de Tchango dans la morgue. Alors, tout le monde a des détails, monsieur, pour que tout puisse Bino, tout est en fait, Zakini Nime, Abeli, Tangomoulaï, vraiment. Donc, quand on a été voilà, à Tigibiso, je crois bien, de la Bishopé, Zetikoli, Mobutu, Patrick, Oyope, Tozagina, il n'y a pas longtemps. Bandeko! De la Bisho Marie, Misambo, Bandembo, na ya bandako le laka vinaye. Alobi, moto, botami, na ye mna mokili. Asali, na ye lokote. Zoka famia souffrance, basali ma kitao. Famille, abane ko lela, toyebite li kambounini. Soki nzambe mouta, so permettre na lobi bien, je pèse mes mots, ke koufa, ekota kana famille bote, ba outi ko beta concert, j'espère que rythme sa bote ko beta concert na honneur ya makamwa mama na ye, si je me trompe pas, pour na mémoire na ye ko ki si 5 ans. Kaka 5 ans, on est sali soki 3 jours. Mbala moko jejakei. Misambo tango akufa kia wabakangi mama ndoki siko mama zala kasute za nani. Bokangi mama ndoki, mama mutasili sa famie, mama mutasala boye. Mama kufa kia landa Marie Misambo. Siko yo, jejepeye akei. Bandeko pesa abiso leson. Ba famille na biso bazala katam sou li kamoumo ke boma na katia famille na lobi famille a Marie Misambo te, s'il vous plaît. S'il vous plaît, bo me manga li kolote, na lobi famille a Marie Misambo te, nga na zwa kabe exemple kata e batu, na analize la dessus. Sope li solo ye, to beti li solo. To lobi ko kome la yo nanga. To zala prudent, prudente. Mo kilio yo, ezana ba surprise. Ba famille mo souso mona boy, ba vanda ba sala li kelemba. Bato ebele bazo lia sou batu na bon anete. Ba ebi ke batu nyon so bako taranini veye priyere. E komi mwa mbilinga po bakanga ba mbolo kona bango. E komi ka somoni fin janvier, fevrier, mars, avril. Kotende ba osi lisa ba makilemba na bango. Ba fami mousousou bako ta ba makilemba. Ba fami mousousou ndeko zana Jezu Kriste poza la mise à part. Olo mwana makelemba wana na beta ka koko koko na sonaka trompette na lubaka même mozo tinda mbongo na western nyo ote ekoleka nango na maboko bato ya western nyo eza mbongo na yokaka ote ngana kopesa na euro na kopesa na France Suisse ngana kopesa na ngai na nini na livre
kuna ba okendo kozwa yango ngana opesa na rent lokuta eza mbona yo saka na carte bancaire na yo saka na mbongo mezo kendo lo binzambe yo baki to salisa ba parents na biso to abandonner famille na biso te moto azo abandonner famille na ye aza plus qu'un infidèle et a renoué la foi nzambe to leli makila na yo yesu masia na carte ya mbongo oyo papa oya ko tchatindika chakal azwa moto na nzambe ngana o salisa bango atapa oyo baza bandoki na carte elbota na nga yo baki sobso to sala malamu na bata mabe maka la moto liko na bango ndeko na muno kosaka et puis ko continuer ka kosaka ndeti ba olia mbongo ba kusilisa olobi penza mbongo na ngai lokola mbondo oya ko meta na nga ko vimba libu moto ko mona e mbongo na ngai ko kita na mungongo te wa ko mema ngo na monde ténèbres a ko mitika ye moko mbongo ya makila moto ki uta yapi na makila nzamba bibo ko lia na moto ki na bino bandeko liwa ezo frappe. Bino bozo mona umuke ma pri 5 ans batu bakufaka. Siki après 2 ans batu bakufaka. Siki batu wana bakola soute. Ba otika generation nini. Allez-y comprendre. Lelo moutu mwa akufi dans 5 ans. Moutu mwa akufi. E bon mwa koya zana 10 ans. Soa akufi na 15 ans. E bon mwa koya zana 5 ans. Soa akufi na 10 ans. Ouzo mwa teke batu bakola te. Famille koza la te mwa msuto. Okoma na ba famille msuto. So atika la ye moko. Bandeko eza pasi to mona ba famia bo na YouTube eh. Lobito beta ki so mama osika na mbanda na ye ndeko na biso mama odilo akufa ba lobi famia mobimbe sila bana ne bango ba traîne na poto tozo lancer pe batikala na lo sambo makasi batikala na lo sambo makasi bandeko na nga ko beta li solo mo meto beti non li solo so bo partager ngo vite ba ko beta li solo moto bo ke na libala me muninga moko linga sacrifier muninga moko moto mo so linga sacrifier muta musala na ye eza ba triste realité bo partager mingi na ishi ka bebe a motivina awa bo bozo partager li soute bandeko bo partager bo la bo eme bo like de place bo komona surtout partage na senga bino toko tia ba histoire ebele ebele makambo zo salama na mokili bino mo bo moni GG ya Marie Misamo encore une fois de plus famille ya Marie Misamo baleli de quoi ça va nous coller là yo lela yo lela kana yo yo lela babenga yo lela libela open la famille et lela libela famille et lela libela en tout cas ba nyongo oyo famille et kotaka bo sala tout ce que na famille a bo futa ngona makila na Yesu baka ko belle la Yesu na sia futa ni ngona biso balobi ma leçon de Jésus efface l'acte de l'ordonnance qui nous condamnait oye bande ko condamné biso na bokoko na biso na le passé na biso nzambe makila na Yesu za kolongola ngo bien aimé boye binene ba parents na biso bakoko na biso kala banda ko signer ba pacte moko ya buzoba pacte moko apoza la un grand chasseur pacte moko kaka poazala azala soki nani batu so bazoka pacte po bazo bomengo ba richesse oyo lobi okukufo ke na tombo memelo kote basinya ba pacte moko ya buzoba ya rusoza na famia boye keba keba oyo combien de personnes toyebi deja avant Marie Misamo soki 3 personnes bakufaka soki 2 avant Marie Misamo si je me trompe pas Marie Misamo na mama na bongo komi 5 soki pe 6 toyebi te siko yo jeje jeje akei bandeko bozo mona kaka liwa ezo benga ka liwa mosusu 5 ans c'est pas beaucoup ba mosusu bana ba bota ma papa kufa te mama kufa pete 5 ans c'est beaucoup mutu moko te na famille na ba un être cher a kufa 5 ans c'est beaucoup mais na kati ya famille pe bata masumu baza nozo mona ba quand même baza na vie. Et c'est que ma famille m'a sous ma signa, ma patte, ou y a l'ikele ba. Sou ki mouana famille mouta koti l'ikele ba boutou, boko mi keba keba. Sou ki mouta koti ka l'ikele ba boutou. Ba ma kele mamsou ya kaka apeli wate, hein. Ba ma kele mamsou ba teka ma bala. Ndoki mousou ba nga teka ma bala ba ananga. Ba okufa te me ba obala te. Mousou sa lobi na teka richesse ba ananga. Ba okufa na ba onte me pauvreté lianzo to bozo souffrir wana mutu mo akanga
Mutu mususu ako mona yebo ya lubi. Ngana teka mabana bango te babota. Me, ndenge baza wana. Bana na bango ba maladive. Ubiya ba maladive. Mutu mususu baza na banje ebelie. Mutu mususu abina tike la bango ba bala me muta kuzwa mbala mbongo wazate. Mabala kaya souffrance. Oyo bambarali puta. O rebambi. O koma sonya kartye. Libala na. Do soka mobali ya tikyone mobali ya komina mbongo. Tangu mobali ya zana. Suka se mobali ya kokima. Yo po povrete ya nenye ona povrete. Misusu. Basala bango je. Ba famyo toza na mwa ba afrikani oyo. Makambweze bele. Mususu muna biso to balaka me avalaka na souci bazolia bazome ya mobali azana ba moyembe mobali basi mobali denigra kaye mobali ya finga kaye ba makambwana nyoso euti na ngona fami tricage ya ndenge wana ba fami na musubu yeba te biso to kufa kate to ana biso na likambute nzoka ne likambweza na sese mitala kaka est-ce que mama leki na bino abala Mamaleki makulutu wana bala. Noko na bino kiate na bana mibali ba noko babala te. Wano zomu na likambali bala wana likele mbaneza kota ba famia mama na bino. Kota famia bo papo kotala. Wana kuna bala povrete kaka. Wano kuna leka kuna povrete. Moto abimisaka moto azate. Bangonyon so muta somba lupango azate. Bakonda na bino boza ba lokater bandeko. Do ba modisa sol o ya Congo mutako somba mabele na sol Congo azate ou bien sol congolais azate ba sopela ngo soyi ba bwa kelango biloko mabe ba pipi ba kaka pona bino mabele na bino moko e bote na bino ba biloko mabe e pourtant Yesu abaki mabele ko bote so suba epine te sur la croix Yesu alateke ko tianzube alongola ki ba epine alobi mabele ko botela biso ndunda ya kitoko bandeko yango zo mona ba fami mingi ba sacrifia ope ba pesa makila tangara bazali ope ba pesa pauvreté bazali donc ba loi établi ezali ba si ba koma ba loi wana boko dépasser ba loi wana te oko dépasser nka na Yesu masia oya poto ba nyongo pa possible Moko mano poto, bakanga na bango voyage te. Bakanga yo voyage te. Me, toa 10 na poto. Biso toa 20 na poto. Me ta la vi na bino na poto. Inceste ya makasi. Kuse, bakanga 3 cousins na 3 cousins ba si ba bima. Ba misu ba bota bana. Ta la vi na bino na poto. Bana na bino bozi bele me bana na bino ba New Jack. Bakomo na bino ye bana. Bayana bino mibali na poto bayana bango na poto ba ambianceer ba vanda na basite oya basi ba changer mibali kombe ba buti bana tata ba kota kama bala ba deuxième femme ko sema trouble na mabala bat boza ebele voyage ba kangate mais libala ba pesa bino ka deuxième femme na kokoso ambiance ba pesa bino masango mona famille mobima baza 15 na poto so ba vandi bangwana ka ba jupiler a minene ba pelle forte a minene Bangwana left blonde, left brain. Baza ko peri sa moziki. Kornembour, bangwana. Donc ba melana tembe. Ayana poto, ba peki sa e poto ta voyage, mais akumane drogue. Muta sala raka pona drogue. Muta sala raka pona lo pipi. O mone ka jite chocho na rayon. Nzo kande muta lo pipi. E lo kwa ye la poto ya mwana. Aboya na pena mama bana na ye, akuma na ye mutalo pipi. Kako lala, baninga ba kenda kayu ele kakebo ena misu. Baninga ba lamuki tatoa ba kero luka, ba kuchie lo kwa mwasi. Ya senga, ka master an shimbo kwa nate. Master. Swa mwoni batuba, olia master chelo boko, ba tonga kaya kiparate. Amona rakuta vutu mato, yango garso, yoka soni, ayoka kasoni, te yemo kwa na longo la soni na buwaka njoka ne milimo mabe. Oya na yo voyage mwana mwasi, mena poto, ufuta andakute, oba mwa mwa bakuma kolba na kini mbea.
au foot à Canada où tu vis dans la poto kandekendeke. Moi si mon bain n'a côté pas mondele n'a que chine mondele. Au comme pas mondele mondele n'a pas à ma kamakas. Bah continue au kamondele sataniste. Au 24 jours au côté pas un congolais mon kobo et kuna babé takayo. Au foot à Canada où tu aux alakananda où tu kako kangi simbongo ke olingi mobali na kidi bosali ambia se ozongi eloko yela poto oyebite umuna kaka boyo mwana mwasi lo yenge so ozana mwa 2000 euros fuma chauffeur opesa mwa musicien mo bwabu akayo opesa mwa mwana théâtre mo bwabu akayo ndende ngi ona bayiba mbongo osale loko te na poto oyeko kokisa 60 nde place okolamuka Bakula muso tina 65 po bakula muso po ani po o regrette vina yo 65 to baninga bakuti na retraite e kucho suko na poto okomolo baka quand j'étais biso na poto tozalaka atabasi pe mibale omona petit biso tanto ara na poto bakuma obengo ka vie bakuma obengo ka grande sœur mokil mo bébé nga ko mama mama la daronne ah biso tanto ara na mboko yo na koma ko bela na za na mutute tamsuba na bayina yo okisa bango ba soni andenge moko ba mono na makambu ba biblia yo bana ba yina yo nyoso to wana ba tik na batak ba tricage ba piège ya famille to muka yesu eza ebele yo komona biso to kufa kati okomona na domaine moko yo zate nzuka ndoza makasi elo nye sala ko sambela te ba kanga vie spirituelle ba kanga ango peso za makasi te po nzambe ba luka kaye etant ozo luke loko bakal peza do bakanga yo motemo sambela to luka nzambe te o luka kanzambe te soza likamba binoke na bokoko bakanga o misu